Bonsoir balandi à l'homme invisible. Lelo na yeli sukovanda wapona makambu ezotala kaka promotion Karine Soima Bolé azosala batinos bayebi biso toza ba défenseur à maison mère. Toza pe ba défenseur à maison mère. Pas na bisengo tozala kaka na maison mère. Ava to ke liboso na lingi na no tuyo kanano buzobo na bitiso ya utima mboka nini. Zana katana oza zob oi na buzoba ya mutu okanisi promotion ya ngwana omoni parking tama mona ki 5e vitesse nano nakanga nano awa 5e vitesse ya irichi tama zomona batu bazokumba ba vitesse pone ya sala kite zana na ku suki soma bizela zobo inabite soki awuti wapi inabite soki awuti mboka nini soki galaxie soki planète nini oyo eza boy bandeko omoni na moment oyo na oyo eza message nazo lancer na ba fan ya wera na yebi na ngai toza se concentrer na promotion mais ba fiti oyo bazolinga ba ya photo bomaka bango ngana za nazo bo ba ngungi nyonso ezala naza na se apongi soki ngungezo na leto inanga okuzwa mbata mieko ngamona mibeta promotion ya maison mère na maboko na biso eza na maboko ya Karine te Karine akosa ne promotion na imuta zo pekisa yete mais nga na yebi ya nga chaque façon ina mona eloko moko zo betama ezale eloko eza na kati ya nini fona yana ya kokunsula ngo na komika mwa biloko apona bosa na te na sala kango te melelo na sala yango eza boye Karine atindi batu boyo kanga très bien Karine atindi batu monta Karine afika kama mpata na wera oyi bato wana bakotaka wana bakumbisaka ye wana bango isiko bakumi kosala ba émission ezaka nik banganga wana ya kaba bando lata badoza na ba kosala bakisi na bandako ya bango banganga wana balata ba veste poto réveiller bango surtout akoma ba soi-disant ba pasteur yango Karine azosala ba fana ye wana babanda ko betela ye maboko wana tango azofinga mampata bakomi ba journaliste bakomi ba journaliste koyo bakoti na net pona bakumbisa Karine ke Karine azosala promotion ya bien yimuko azotinda bango ke soki bozotombola ngai igwe na mampata bakomona bakolimbisa ngai ya azokanisa bongo mais mabole ba stratégie na yo nyonso déjà to yebi yango to lobaki déjà ke bo yekola kosala ba erreur ya sika déjà to yebi makambo na yo nyonso kimono bi place moko te na maison mère porte za ya kokanga pona yo biso ba fan omoni fan yo ya kundima ke Karine akota pe na maison mère ba no sala pe promotion oza fan ya wera te oza pe ndo kia via wera to lobite to kipe Karine to bete pe kakimpa ka kokolo oyo ba ta fali ba bete mais bata maison mère bazo sopa na pona Karine bozo sopa na pona Karine bato misusu na ba kutu bisonyo te po ba ana bela misingiama ye kutu pe alwa ye jamais ba bébé formidable ba mbote nokona na Canada bango bakanga porte toza ebele tokangela Karine porte Karine naza na droit kutia ko ya akosa ni ba promotion to ko pekisa ita artiste za ya biso nyonso mais eloko siko na kamwe ye azobo azolo ke artiste za biso nyonso kini nini tangu Karine bando finga wera artiste za ya biso nyonso te azaki nde ya biso pasi bandu ya la biso bango babanda ko sepela tanga bando finga mampata ezaki pasi na biso bana ya mampata biso to banda ikolela tozoko waso ko fungola ba YouTube te na bite soki bobosani bolingi na bando ko télécharger bino ba image wana Karine finga siko mampata na bando ko chela bino ba bando ko tala ekoza le kozongisa bino na mémoire ke finga kinde boye pona moni ke neti bobosani na bando ko episa bino banda ko finga nini soki na moso ba fana maison mère pe bobandeki na bino koloba ke me Karine ayebi ko sala ba promotion na kozaba vidéo wana na kotingela bino atana ba privé to na chango na face na YouTube na ngai to na sala ngo live to bando landa ngo ndenge nini Karine afinga ki mampata po bozonga lisusu sima
nani azape ana besoin ya Karine na maison mère. Karine aza nani? Karine aza ne lokote. Karine aza eloko aza ndumba moko alingi kobina bina kuna na mabalabala aza ne lokote. Bino Karine ngo bozo komisa ni tsuki star tsuki nini. Karine bato balandaka po na fingaka. Bino bato bozo ba Karine ibi ko sala promotion. Wapi 5e vitesse ya héritier. Wapi retirada. Promotion nini bomona Karine sala ya retirada ye mo konja ba promotion. Promo nini ya retirada sala ka ko finga wera na ko tumbula wera yango promotion sala. Yamado Karine sala promotion ya Yamado. Bino bomona ba Karine solo bila Yamado ndeki ba kisi nchora asala promotion ya Fally. Bino bomona ngo botina nga ba promotion botina nga ata 7 video ya Karine solo bila Yamado na YouTube. To botina nga ata ba video ka Karine solo bila 5e vitesse ya héritier. Ndenge za boy Karine succès neza nango na suka côté a Fally ba kangi richa kangi Fabien amoni yango zo mona zo bondela ba vie oipo a combiner na suka po Karine aibi na yeke aibi kofi très bien po ve mo pa pesa kana kate lukola duyo kusa nentsembo nde yemo ka yebi ke ba kubwa kisendenga pe ba bwa kisa pe shikito na ba kiriko yemo ka yebi pardon pe na ndenge ba pona ba fana kofi meto yebi na biso kofi ko utiliser ka Karine pona yebi na ngapete azo nini kuteza kutu kuna Karine za papier za ipave za ne eloko pamba za na ye na eloko te kaka mafinga na ye wana na soki 5000 fani na ye wana za na Karine za na 5000 fani wana balanda kai wana ba misuso ba komi ko sala ba émission ba bimi ba journaliste soki ba chronifuati po ba kota na internet po ba sala ba video po na bato ba meka ko beta maboko ke wera joye kaka ko joye kaka mais ezape na kata maison mère to zape na ba fani oyo bazalaka bazana de côté bazoyi ba to yebi bino baza de côté bazape ba fani ya Karine baza fani ya héritier bazape na fani ya wera shikoyo bango bazokanisa ke soki basangisi bango nyose kozala to yebi click na bino Karine akokota maison mère te biso déjà to lobaki boy Karine ata côté na maison mère ata na lobenga akokota te eza oyo biso to zoboya ngata Karine asengi na e pardon ata Karine asengi na e pardon ngana jamais na ko solution yo na kumbisa kai na bite po pasi wana Karine asali sabiso pe eleki mampata nazo senga pe masili mampata so limbisa na yo me ko limbisa la kite ke fo bosana mwana wana zandoki mwana wana pe so ki pe mama ta ulingo bosana dwa pe image wana na ko tinga ta yo tala li susi image wana ako jamais ko tika ndoki wana pe mena vie mwana naza pamba te mwana wana za pamba te alingi ko bebisa kote nyo sazo kende yo kanisi ndinga finga héritier nini kozanga lobi abaloka abanda kofinga maison mère apeli bitaka ko baloka kofinga maison mère akoyebisa bino nini formidable linga ko beta poto soki ngate na filmana ba parking akozongela maloba na yiwana ape banda so bakubunda bitumba wana biso lisusu merda na bino bato bozolo ba bino ba femme so maison mère bozo ba to tika kaka Karine oyo nyose zaka pona bien na biso bien dingu wako bien ya nani bien ya nani obi na dladi to combien de fans na bi kuté ya maison mère ba combien nga ba zela to na chaboye pona kanga kango screenshot na kanyango photo na lakisa bino combien de fans ya maison mère ba komilinga sur makambo ya Karine na kanyango photo bozela ba komilinga pona makambo ya Karine bobi combien de fans pe yake ba komi ba lopa baboyi biso photo maison mère za ndako ya ba fan na bito soki bokomona ngo na zome na chango pemeni mingi te 659 nazo banga kutu kufungula po ba oyi kutu na funguli suku na funguli ba fane bela maison mère basiliki balo l'homme invisible makambo ko sala mate solo na président domina lile yebisa pe benga ba mo Monique na Luanda yebisa ba mo pe ake biloko jamais balo bien jamais Karine aza mwana mwasi moko pia oya zo sala eza promotion te azo bina ne bibina aza omo biloko ameli poto ezo belisa ye mutu
biso ba jeune yo déjà to timbela yango to yebi na biso biloko zo lingo sala yango nazo seka pa na bana maison mère bolanda omoni soki bozolanda bato wana mosusu bazoloba ke tolimbisa ye boy ko limbisa za nango eloko to ko limbisa ke Karen to limbisa mais to ko bossa na te biso to lobaki boy Karen senga pardon lokolo finga kina TV o finga wera na TV o finga zo sala live zo finga ye biso pe to ko linga liba nango fali o finga inga na TV zonga kaka bi place o finga la ki wana kende ko senga pardon kende na kiki na uchaba kamera benga bambwa na yo banda ko senga na mampata pardon après wala to ko kanisa omoni igwe bande ko igwe yibi nenyo spelling na internet te mais oya Karen ayibi oya Karen via yibi na yango na yibi na ngala ngine ko kota buzobo yote to ko tungise ko tena makambo na meto lingi kaka penza a respecter bien biso ba fan pe to o bien to zo senga pa yemo pe igwe pardon pe vie respecter biso ba fan to nyo kwa ko bunda na internet mwana wana makambo finga biso ba famu su balala ba pongi biso na ba Annabelle Misingiama na yeba kai banda yemo ayebi nga très bien to bunda ko sala pe to tuzoko ko kutala ko biloko wana te tuzoko kati tuzoko kanga mato tuzoko ko tala ba emission wana Karina zo sala te tuzokima po izape a passe ko yoko pe mutazo finga mama net mampata mama na exose na gladi mutazo finga la bino mère mutazo finga la bino pe mère pe azo finga pe to eza oi eza passe ndenge nini bolingi ko bossa na makambo noki eza passe ngezo kamusanga ndenge nini pe bato musu bako bossa na penza iloko izalameka ka lobby awa siko bozo bossa na Karina fingi ko soko eza ko combien de minutes wana pesa ide video asokoli mampata fingi biso ba misusu to wanobona na internet suka komika photo fongola ba chaîne na YouTube on so pona Karine biso miso ba ilongela biso fale mona na te biso ta ba lomi invisible to mona na kate meto bima pona Karine so ina kolo ba bongo to bima pona kanda ya Karine leka ki yango to baki te trop c'est trop to fongola ba chaîne na YouTube to laksa pe biso pe to lobaka to biso pe to yebi ko finga nga jamais na ko limsa Karine na ko limsa na nga mais jamais na ko tiko pembe na wera ezaka kama o nga soki wera za na France to ko ya na France omoni ba jeune osala ke pa kofi Karine ko bebana e ko o ko zaba mbata pe na miso wera o ko beta ma pe na miso vie o ko beta ma wana pe yo ko za 12 te e ko lega ko na ba mine ko te na ko benga nini o ko beta ma pe na miso vie pe ba beti yo penza yo zo sakana wenge yo ozumuna we rango ne tsuku zumuna yesuki suki nini na yo yaka ko sakana fingi ozotinda ba shari suki shari na yo suki banani bakena kolanda vie ba Karine au salarié na maison mère on mema ilo côté na maison mère tala kutu la coste a sala belé pour la maison mère mais en vazon a senga parola fukama déjà to lobato nga kuna lina ngate fukama po ba fukama la kaka nsambe na ko senga yote kende ko fukama mais senga de pardon la coste a sala belé na maison mère kombi e belé kutozo ka faire te azo sala bansembo papa limbisanga azolela yo poko lela boko lela ilobana ngoyi moko soki ndeko na yo wata boko seka mukime boko lelebele yo eloko na ezosongela na yo moko yo pe ko seka o seka ke mukime ko lela siko ebele sala ba succès na yo sala ba ntsemo ne sala ba succès biso nte to biso ba fana maison mais pas to lingité oui to lingité surtout biso ba bébé formidable ba Annabelle Misingiama to boy non ba Roberto Maswa na Canada pe déjà to kanga ki masolo ke yo penza oya 12 penza 12 ya on ba tumso ba solo bote
babisusu bazo loke ok wewa a chaque vidéo na Facebook ne ya privé pour na Karine eza na ya maison mère te mais wewa sala kana maison mère et l'accepte que wewa za pe fan ya maison mère boutique ba jewana sakara yo Karine wa finga mampata na tika komona yote bo sala ba vidéo bo répondre to mona ta mutu moko maison mère te ba bureau kuna boluba eloko te bo banomi mangwa likolo bozo sauter ango bo banga kanano mwana wana pona ni na mona penza ataba Roger wewa kakol na mona pe mutu moko penza te penza ki bio talaka ka mutu na muta na education na ndako na bango soki afin mutu moko asilika te mutu moko te ba papi les princes bo bino so bando sauter eloko ango kaka siko na ibaka te azana domination azo dominer a dominer kaka bino kaka to nazo iba kutute ndeni pe Karine penza batuno sa maison mère azo beli sabino ki pelekese bozo sutuki la Karine mokonzi bozo sutuki la ye bozo seksanga bayaya surtout bana mibali nebite soki simango ya Karine ndezo links presque bato bazo côté la Karine oyi baza na kati ya maison mère ngamo na yebi bazo tshela ba commentaire bazo komilanga presque bino boza bana mibali oyi bazo côté la Karine après nazomona oyi nazomona boza kuti bafana ya maison mère te boza kuti bafana ya maison mère te boza bafana ya Karine bolingi to fungola kaka nzela nga deja na lobaki bobanda ko kosa bato mususu ba mito ezo sala bandalungu to kanga ba mito ezo sa to ko kangela bino porte boko kanga malibanda boko kota te nga deja na bisaki président Domina Lille penza ke ba charge mususu fo botike la ngo biso to ye out poto anofinga poto nga na ba pasteur balanda ngai nazo pesa mbote pa pasta Blanchard logos balobi na kati ya Suisse bambote na pasta yango to baki to finga kali soste potala bambote be ba pasteur peza mutazo chabiso loboko po makambo ekenda ke liboso yango to baki to finga les soste to zozo nsa bato na nzela ke to limbisi na biso mais to bosani te to lingi yo pete sala no promotion na yo wana to sala zo eza na promotion te ozo sepelisa bandoki ba fana yo sala ngona ndenge na yo zana na besoin de délivrance ngao na lingi boye anva kutu penza obana kutata kopusa kutata pembeni pena ya vie faut peanga moko na Kenya na yo kidi penti na Chicago mampata sali na délivrance na mite soko mema combien de mois to sali na délivrance moko pena ya bien après to kotala après dossier na yo to kotala ngo to après formidable o ina nazo bonga manano ki ba click na bino bozo nga bo sala fona yela kabino yango na la kabino ke na ebije na bino to yebije na bino ba défenseur toza ebele to yebije na bino bozo ya nango to yebije na bino boko kokate Karine ko kota maison mère te na moment oyo kutu penza bosana nano promotion sa yo ezo salama ba vie ezo mata combien de vie o matisi kuna yo kanisi kaka promotion yango ezaka ke o tshentsembo o yoki ozobi yo kanisi promotion yango wana soko lingo sala pena banda ko futa ba chaîne ke le kana ba TV kaske na kini banda ko le kana ba TV banda ko le na ba TV ke na kini banda ko le futa pe ba mo pa ba papi mboma ozo le kana ba émission to ndima yo ozo sala promotion ozaki pa héritier o sala ni promotion bato bazo kumbisa yo na nini pona ba live ozo sala ko sala live za promotion te eza ba live no zo sala promotion ya ki mutakala no ya libumu munene na yo libumu zo diembila yo déjà bato balanda ko kapona ka kufinga kaka na mundo ikoma kaka atanga lelo so na biki na bana ba ko finga so ina beti live na zo finga na ko tondisa bato ebele po eza na ngo Congolais alingaka bongo Congolais alingaka mutu fo finga ka wana bako beti la yo maboko Congolais alandaka mutu alobaka bato bazani ti basage ba landaka te yango biso to lobaki ke biso na ba ana bela misingia to lobaki ke biso nouvelle génération to zuya na ba mentalité ya mayele po to lembi eloko wana bato nso bakanisaka ke soko kumisa wera uza vayu soko kumisa ka wera uza kuluna bino nso bokanisaka ka yango to zolongola bino ba makanisi wana na mutu ke to zalaka bongo te wera na bata mayele balandaka ye to zolongola bino makanisi wana ke ya buzoba na bino wana makanisa buzoba wana boya kukumisa nanga soki Karine Fioto soki Karine nani wana oh
surtout ba femme ba miso ya maison mais ba zoko te ba Karine ba bozo kamu sangai. Oh. Biso déjà tout le se concentrer na promotion formidable. Tout ça la peine se concentrer mais nazo sala ba vidéo yo ezate ou nazo bon promotion. Ba tebele bazo. So que zo landa Karine ko bebisa promotion ya nini to ko bebisa ngo ya nini. Na muto so bino bo kabisa ngai. Bozanga batu mo net bo beta pa bien te. Mais o ino so sala ka ezaka makambo tali formidable ka. O ino so formidable muto menga mboyo. Album e beti ya ngona so ki formidable beta nzadi. Omoni ba Karine wande ba ba seka bolinga bolo ba lisusu ke moi na zaki na zandoki bango bango déjà ke mo pepe yango ba koki ko kanga mo pepe yango ba beka te to kota na kati kona po Karine yebi o ya wata nizan nsadi ya munene moi kota kota kona ezate yango azolinga profiter pour na chabiso na distraction omono ya zo sala ezaki ndoki eza distraction azo memela biso po biso to se concentrer mingi na makambo na ye oui bato beli boyeba pe Karine nango te boyeba ka ite bosuka mo vini gloire rangi na kempia na bazana réseau atana linga ngape yana baka ata gloire alobela na maison mère ngana na sepela na gloire atena langa pe ba emission gloire te kolobela na gloire na linga na ngo te po ngana na mutu pole vérité na sepela na ndenge ya lobaka te mais liboso na bano sepela ne mingi na ibande mais ndenge ya koma na sepela yesu ko na landa ata kempia na penalinga na linga pe ndenge ya lobaka na sepela na ngo te mais na yoka ka babundila ka maison mère mingi soki bino bozo kamwa pona nini ba kempia na pe bakota bituma maison mère tant Karine nazo finga mampata ba kempia na ba fifisi bakota makambwana soki bazo sepela te kezake ba moni clair te na makambo mususu biso to bondi ndenge ni bozo linga so bo matisa ye oui mais oya zo silika pona babwa ki ete awana shiko wana etali ye soki alingi mabanga ki pesa mbongo po biso nyonso to bando bondi ya maison mère kale to zela pete libanga to sala ngo po to za ba fan to sala ngo te pona intérêt moko na zo zela wera futango wera bote minga iloko ya na vandeli penza awa penza ezake déjà to lobaki yango omoso pe Karine se concentrer ki kaka mingi na makambo ya wera finga ne wera koko ibando swa mais mingi pe ate mais o pe salama mpata te wana penza não e por isso também tô lançando uma mensagem no todos os angolanos que não entendo bem lingala aqui estamos falando daquela moça uma puta que até é uma miúda até não dá até para falar muito dela é uma miúda que já ofendeu muito a esposa do nosso presidente do grupo Wenge Música mesmo, o Erasson, já ofendeu aquela esposa. O que nunca viu o vídeo, vai só no Facebook, vai encontrar o vídeo. Ele ofendeu muito mal a senhora. E agora a miúda está a fazer publicidade do novo álbum do Erasson que saiu. E ele, quero pedir desculpa, mas de escondido, tá vendo? É por isso que estamos a falar hoje. Hoje estou fazendo essa missão. Falamos, nós não queremos para ela entrar no grupo. E tem outras pessoas que estão a apoiar para ela entrar no grupo, mas nós falamos não. É por isso que eu estava a falar, lancei também uma mensagem na dona Mônica lá em Luanda. No momento ele está na Bélgica, beijo. E com a minha mamoite Fato Boa Vida, também estou lançando uma mensagem para vocês falar no nosso presidente que os fãs dele, os fãs do Erasson, os fãs do Wenge Música Maison Mère, não queremos para ele aceitar para ele não aceitar a pedida que a Mira está a pedir, para ele entrar no grupo, para ele ajudar. Nós não queremos ajudar dele, ninguém está a precisar de apoio daquela miúda. Tocou-se. Escolho, em francês ele sustou que Congo. Na ibina que bafana maison mère rebelle ba sepeli oyo sepelite oyo ka kuchaka commentaire que tu sais que je suis en train na promotion pour ça que l'action musapiwana to ko sala promotion nga déjà na lobaki nga na sala l'homme invisible Ramos Piqué Puyol défenseur ya Wera osimbi Wera osimbi Mampata osimbi Exosé osimbi Gladi osimbi famille maison mère Mobimba na bino pe bozoko te la pe Karine déjà pe na côté na zoko te na bino nyonso kaka
mais na moment oyo na ibi nanga lokola disque eza na lopemba bozo kanisa keza Karine mutazo salango eza Karine te eza Karine te biso tozo sala promotion wana biso tozo sala promotion wana na kati ya maison eza na bato ebele tozo talila bino mingi boza kuna boza awa boza kuna boza awa mais tozo landela bino ndamu boko soka ma un jour pe ake fa lo fa tozo landela bino boka ni saka teke l'homme invisible azana eka moi jeune moko kaka boye kaka nazana bato na sima ba défenseur baza ebele tozo mata kaka ba défenseur baza ebele yango peza bato yo presque bato nyonso peza ba lingi peza bato yo peza baza d'accord que Karine pe na maison mère ke senga nanu pe pardon après wana mutu kusala choix na ye oya ko yina ye ayini na ye mais fois senga nanu pardon ngana ko pekisa mutu alinga Karine te mais loka to zo telemila akosa de promotion na ye mais to lingite bata maison mère bandima ya mva bayoka biso ba fan soki bandimi Karine na maison mère sa ko yoka biso ba fan wana to biki wana nyose salva za ngolo kuta boyoka na biso te na lazaba kona vaba pona mutu bango baganga isko na internet biso po Karine azana poto biloko nyose to na poto côté internet bana ko répondre bino awa soki ezala na Congo kona lingaki amata na lazama na podium kona batuni oyo te siko loko ezana poto to komima na ndenge ya internet to linga biso te soki bata maison me biso na biso to bunda na kapo Karine azolinga kokotsa biso na distraction wana na lingi pena ke bo pesa kanga tanso ke lo ke sala minga funa bunda ka funa naza défenseur déjà na lobaki yango ata tozo gagner soki 10 à combien 20 à combien on a otika na mutale kana bala ke chabi non déjà tozo gagner non soko yeko meka maison mère ata va concert ya were banana kwa attaquer yo to ko betana biso to ka bongo après vidéo oyo na kena promotion vidéo zo minanga 30 minutes et telemisi promotion nangate nazana ta wana bino pe bokolana bozana 30 minutes bolanda après wana bo partager sur vidéo bo partager formidable boko bokelanda wera soni na Instagram mais nasuka na ngena ba ke Instagram wera soni sikoyo échanger et komi wera soni officiel Instagram wera soni bokende ko s'abonner kona na ko chabi loko nyosa wera soni sikoyo bolanda bandeko ba oyi balingi to solo la kabotwa numéro na WhatsApp boko melangai ba défenseur to luka ba défenseur à maison mère to luka soko za défenseur à maison mère chelanga pe message to ka défenseur oyo abundaka oyo azate o azondi manyoso bazo ya ko yebisa ite to linka ba vrai soko to ba oyo ba leki ba to ba défenseur oyo ba rabu ba piquer musala ba sala na défense kuna ataba les oya wapi asote liboso ba oyi batwana oyi ba balingi beta wera masasi boyi bayaka pe liboso wana bomanga boy babe ba so ba nani wana na anglais wana président balingi ba bombe ba garde wana basota ka liboso président to solo ka ba défenseur soko yebi na mutema na yoke ngai naza défenseur ya Igwe soki uzali chelanga message ke ezanga défenseur awera soni na ibi makamuni to kusala soko uzali défenseur ya Igwe chelanga message na WhatsApp ke naza défenseur ya Igwe oko kota na groupe ya ba défenseur ya Igwe pour toujours ka ba défenseur toujours ka ba défenseur ya Igwe ba défenseur ba oui pa ke na bino soto ko bana ko sala makamba sika. Merci na bawi bolandi nga bobosa ko s'abonner na page oyo te formidable lelo. Thank you, ciao.